panzeta vino pourquoi na vio ya mabe ozo sala yo lelo lingi ba gene ba lotoko ba drogue ba whisky ya makasi ozo kota na nzoto lobi tolo ekokufa yo lobi diabète lobo kango na maladie ya sucre lobi bako lobano maladie estomac lobo lobano comme na maladie ya cœur okanga bando kite parce que yo moko za meilleur ndoki ozo ndoki ali boswa vina yo oyo ozo gumba santé na yo papa bande kote ya si sote ya tiki papa mswa likola cher tango ngana ye na église na mati di collage na mon papa mswara na nokondi mona sona bia soki na sale lipe papa mswara musala nzambe na sale ngolo kola linge na te na sena biso abasi ou soit bagumba vinaye toye moko ami gumba vinaye na yebite yozana ozana type nini ya bato ya bato yo bagumba vina bango o bato mususu bagumba vinaye toye moko ami gumba. Parce que muto yemo kwa migumbi eza muto azo sala makambo eza mabe ayebi peke makambo no sala eza mabe ma osala ngo volontairement yango na ndope sa batu ba conseil na mateya yoza mwana mwasi tango zo bina kana ba bar tango zo bina kana ba boîte obino bino bimisi carte de lecteur na yo otali obino bino obimisi ata passeport carte d'identité na yo otali no kota age oza age nini na mbulo ezo yo kokoma na age nini na ne okomi na age nini batu a age na yo ero ba zandenge nini Nazaki kina problema mabota nzambati ya boti singa lelo na zana mwana nga Sir Martin Bala eh na bala sala kombe na nena libala ho zozini na sala ki ina ne demi ina ne demi ozuzeni eh mena zila prier ozuzeni mwana ye eh mwana ye okoyebisa na zaba bezona ye banani ya bloka vinanga na mse somba kitalatala kota na ndako zwa kitalatala wana chali boso pakolango u d'olive banda o parla lango omona mtaloka vina na mona na tongwa ye prophète na moni logo teme na monika elongi na ngamo Shalom peuple dédié, ngai ndeko na bino sœur Jenny Fernandez, la servante de Dieu. Nazali ko beng sabino na milulu tozali ko organiser ya 5 décembre toko banda le 12 avril nde toko silisa le 10 mai na milulu na biso ya liboso. Na nzambe évangile ezali ofile, mais évangélisation esenga kama koki. Nazali ko beng sabana nzambe nyoso tu ya partout dans le monde. Boya ko soutenir misala nzambe, nde boye pe nzambe akokanisela bino na tangu ya soupe. Bien-aimé, nyoso tu okozala nango na maboko, nzambe ko tuta motema na yo, kanisela bandeko nyoso tu o tozokende ko sauver milimo wana. Oyo ba yokana nu kombo wa nzambe te ba yebite ndenge nzambe asalaka na vie ya moto. Ndenge nzambe transforma ka vie ya moto. Bien-aimé, yo mutu nzambe abenga yo. Yo si comprena mystère ya nzambe soutenir ministère oyo pesa oyo nyoso to kozala nango ezala savon ezala sete ezala soutien ezala libaya ezala elamba mwana jouer yaka nango tozali kozela bino po to soutenir ministère oyo to soutenir évangélisation oyo enzamba kosa nini akokanisela bino yo muto lelaka likambu na yo zolango na solution te yango yo er yango yo osala nini o gagner quelque chose na par nzamba enzamba kokanisela yo mwasi oyo atanga makila mwasi oyo azanga kimia mwasi oyo alukaka kobota mwasi oyo alukaka libala mwasi oyo alukaka alonga na bali en famille ya ya kanisela ndeko moko azovanda quelque part mai kuta ko melezate lipezate ngongo a traitement ezate place ko lala zolala na carton biso to ko leka na ba quartier wana nyoso tu to ko kende ko visiter bandeko basi oyo bazosala ko teka nzoto enzamba ko sa nini akokanisela yo que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Si Kanzamba pambola bino mbote na balandi nyoso bana na nzambe de partout et sika bozolanda biso o eza wabino le prophète Miché kanyonga kinga siti atia mosakoli azana mboka. Si Kanzamba pambola isiko na zolanda biso na lingina yebisa yo eloko moko que ce qui est courbé ne peut se redresser. Yango tem nanga ya poko ya lelo ce qui est courbé ne peut se redresser. Ah tozana zamba na luzizila Tozana retraite, en pleine retraite, Tozo Lukanzambe. Et Dieu m'avait mis au cœur
que lokola naza na retraite na zamba lokola na kosala mikolo ebele na kuumela na losambo na zwa temps ya kosambela na bande ko nyoso mais moye ya malamu ya kokota na bandaku na bino eza kaka na nzela ya émission oyo émission zolanda ozomona na sima na nga zamba et puis molili mwa ba makelele za c'est juste parce que nazawa na zamba ya luzizi la nazawa na zamba ya luzizi la toza penza na ba service à prière yozo landango za na besoin prière za na besoin délivrance za na besoin aide moko ya prière tokoyido na nzela ya prière okubenga na numéro ezawa neza plus 243 84 087 52 21 numéro ezawana eza numéro a prophète yemoko okubenga eza na WhatsApp eza pe na appel normal okubenga kozwa mosakola za na mboka le prophète Micheti Atia tokosakola kakate mais toko sambela pe pona yo tika nzamba pambola bino de partout sika bozolanda biso pendant quelques minutes nangina sa biso eloko moko que ce qui est courbé ne peut se redresser. Ce qui est courbé ne peut se redresser. Ecclésiaste chapitre 1 verset 15. Je lis la parole au nom de Jésus. Ce qui est courbé, tu m'as dit à 14. Je vis tout ce qui se fait sous le soleil et voici toute vanité et poursuite du vent. Ce qui est courbé ne peut se redresser et ce qui manque ne peut être compté. Ce qui est courbé ne peut se redresser. Et ce qui manque ne peut être compté. Salomon azoloba oye se gumbami et koki ko zongate. Pe oye zo zanga ba kontaka yangote. Salomon azanani. Salomon azamutu oye azaki na mbongo ebele. O Bible lobi kino lelo ata folo le koki ko lata lokwa Salomon te. Salomon c'est un homme riche, c'est un homme sage, c'est un homme intelligent. Salomon azamutu tango a offrir holocauste moko ya bonne odeur. Et pas un zambé, nzamba ebisi Salomon senganyon solingi nzamba ebisi pesanga sagesse. Moutou amayele, Salomon zanani, Salomon zamoutou oya kataka histoire, li solo tope problème, yaba sindoumba mi babale balalaka na ndaku moko. Moua si moko a yibi mwana mouninga na katikati aboutou na tongo ba yepa roi Salomon. Du fait que nzamba dotaye na sagesse, a sale la sagesse, alobi wopé sanga mwana na boumaye. Et si kayaka ko comprendre wapi mukolo mama mwana wapi mukolo mwana te moko alobi boma e kaka mususu alobi te bo pesa e lokwa weleli e bo pesa e na mona ata mwana ngana maboko nae comme un homme sage Salomon akatali kambo ana zongsela mukolo mwana mwana nae Salomon azanani Salomon za mutoyo ba roi to pe ba reine de Saba bazo uta na bamboka mususu po ba yako yoka Salomon ya ba yako yoka sagesse ya Salomon. Salomon azanani Salomon za muto a komi ba sagesse to pe ba proverbe bebele. Salomon azanani Salomon za muto abandaki ko mela na kopo ya or. Donc c'est un homme sage et tango muto mayele a lobi likambo. C'est que aza a 8 ans ko réfléchir po lo balikambo. Et na pesi Salomon raison parce que kota la soki total lelo na mukili. Okomona lelo na zana zamba luzizi la. Iza na banzete mususu na kuta ango awa na ba 2000 ans 98 99 parce que déjà na 99 98 na bandai déjà ko ya ko lukanza mela luzizi. Iza na banzete mususu eza na kati ya zamba nzeta mbila oyimona ango ezaki ya otengama. Okanisa mukolo mususu yo kuta ango ezongi normal du fait que tenga mi bongo tamulai okuta onka eza ya ko tengama. Et soki olobi ozongi sango o tele misango tout droit na kimukolo e kosimbate. Natali na nature na pesi Salomon raison. Parce que Salomon azolo bake, ce qui est courbé ne peut se redresser. Oye se gumba mi ekoki kozonga te. Eza na banzete mususu gumba ma yango moko. Parce que oyebi ke eza na banzete mususu yango moko nde et mutaloni yango te mebimi yango moko. Et mi pesa li forme nango moko. Eza pe na banzete mususu muto aloni yango makoki ko pesa yango forme a bien te. Nengi moko pe na ba vie ya batu na sena moyo. Eza na batu mususu na vie ozo mona. Ke aza na ye mutu, aza na bon moyo. Me, vi na ye moko eza na forme te. E si vi na ye gumba ma, ou soit, ba gumba vi na ye, to ye moko, ami gumba vinaye
na yebite yozana ozana type nini ya bato ya bato yo bagumba vi na bango o bato mususu bagumba vi na ye to ye moko amigumba parce que muto ye moko amigumbi eza muto azo sala makambo eza mabe ayebi peke makambo no sala eza mabe ma osala ngo volontairement eza muto ayebi ke tonno kenda ko nganga ko mbe na ba conséquences a mabe mais azo kende banda ko nganga eza muto ayebi ke tango nazo linga mimbali ya bato eza mabe azo continuer ko linga eza mwana mwasi ayebi ke tango nazo longola bazemi eza mabe mazo continuer ko longola eza mwana mwasi ayebi ke mwana mubali ayebi ke ndenge nazo yiba ndenge nazo se drogué eza mabe mais azo continuer eza muto ayebi ke vio nazo tambola nango ya masumu eza mabe mais azo continuer ko sala vi wana eza muto yo ye moko azo gumba nzete a vina mama papa ozo landanga vini nozo tambola nango parce que lisumu eza moko ekoti saka mutu na lien satanique lisumu eza pe moko ya ba porte d'entrée oyo memela ka mutu malédiction na vie eloko nyinyo zo sala na vie na yo ese bloka yo elo makambo nyinyo zo sala na vie na yo oyo omona bolamu ya nzambe oyo oyo ozo mona ngo bien lelo mais lobby eko créele yo makambo mususu il y a beaucoup de gens vina yeza ko botola batu biloko ozo lesa bana na yo biloko oyo ozuya ngona ndenga malamu te mamozo la nango lesa bana mbongo kindumba papozo la nanga to muso lesa bana mbongo kimoyibi yozo la nanga po boko la famille ozo lelo 12 mibali 3 mibali 4 mibali sœur yozo la nanga ozo vivre na bondumba po boko la famille yoza si soki yoza kite na famille wana famille ngai kufa to soki yo sali kindumba te batu ba kufa na nzala jamais ozo migumba nzete a vina yo sœur a ozo longola bazemo ozo gumba nzete a vina yo parce que mukolo mususu kozana bezo bota tozana batu bele ba yako lukabiso prophète nazana nyoso me mwana zo zanga prophète nazana mwasi kitoko me libala ezo zanga libala ezo zanga pourquoi parce que ba jeune garçon nyoso tu ya mboka o azana ngo déjà ba yebi yebi nzoto na moye mutabala ya za lisute yo zo landanga ba yebi ko ndumba ya famille ndumba ya veni yo mwana mwasi omelaka masanga soki lokola ndenge nini yo mwana mwasi kindumba moyibi lokuta na munoko na yo bien nommé aprozo ya kosenga nzamba pambola Dieu ne bénit pas dans le péché ma sœur mon frère je vous dis vrai Dieu ne bénit pas dans le péché nasa en direct nzamba luzizi la nalinga ki juste na partager na vidéo que Dieu ne bénit pas dans le péché ma sumozo sa les ogumba vina yo. Sœur, mais quand on imagine le logo comme il y a 4 et 5, na ke luka mwana nga moko église na ndaku na moni ya zolia na ibisi o mwana nani bozana o mwana ngai ya misatu na bioza kana bana misatu abite papa za misatu te na tala be mwana mususu aye o o ya mwana nanga ya liboso o o mwana nanga ya mibale ya 4e ye wana ya 5e sko sœur excuse yo oza na nuto mususu au kokisi 40 ans te mozadi abango dia 5 ozo remarquer ki awo bandu ko expliquer nga obi papa on abota ina mu Congo o na bota ina mu yaka ozo mona tendenga za mkuse o na bota papa ni muluba ozo mona tendenga za pembe o na bota ina basuda kabila wana ya bazimbabwe ba yaki donc osali oni na yo mobimba na ndako za na bana ya bikolo nyoso tu mezo zela ba ya kobala yo lelo pe mibali ba koma o calculer po bala ota la charge ni nyakozo ozo comprendre que wana yote mutu te zo gumba nzete avina yo mais yo moko ozo migumba ozo gumba nzete avina yo ozo gumba nzete avina yo pourquoi na vio ya mabe ozo sala yo lelo lingi ba gene ba lotoko ba drogue ba whisky ya makasi ozo kota na nzoto lobi tolo ekokufa yo lobi diabète lobi okango na maladie ya sucre lobi okoloba no maladie estomac lobi okoloba no komi na maladie ya cœur okanga bandoki te parce que yo moko za meilleur ndoki oza ndoki aliboso avina yo oyo ozo gumba santé na yo osali sali kindumba lelo se retrouver na malade kokanga bandoki te parce que yo moko ndo ozo gumba nzete avina yo yo moko ozo gumba nzete avina yo ndeko mwasi moko aye akolukanga lobi prophète vinange za clarté na banjo sale confession e singa papa na bimana mtu boye oazalaka premier ministre moko na boye na bimana ye oazalaka ministre ani na bimana ye omoni PDG ninyo na bimana ye omoni o ninyo na bimana ye omoni o ninyo na bimana ye papa na za besoin na ye ba nanya bloka vinanga na bisi somba kitalata la kota na ndako zwa kitalata la wana chali boso pakolango huile d'olive bandao parla lango omona mtaloka vinayo na mona na tongwa ye prophète na moni logo teme na monika elongi na ngamoko na ebise muta loka vi na weza yo moko
Parce que tant que vous avez ça, vous allez se rendre compte qu'il y a âge dans vous. Vous allez se rendre compte que vous avez poussé. Il y a un autre conseil dans ma tête. Yoza mwana mwasi tango zo binaka na ba bar tango zo binaka na ba boîte obino bino bimisi carte d'électeur na yo otali obino bino obimisi ta passeport carte d'identité na yo otali na kota age oza age nini na mbulo ezo yo kokoma na age nini na ne okomi na age nini bato age na yo ero bakuzandenge nini et puis yo moko poza ndenge nini il y a des choses oyo tango ofandi omoni makambo esi mate il faut luka nzambe. Mais on a place au Lukan Zambé, au Lukan Loyengo, comme au Lukan Basolici, papa, maman, Bikoudi, le Loyo, on a continué à faire des choses solutionnées. Moi, je suis en train de faire trop, au commissaire Lokwana Kizengi. Yozo Landanga, on a les lozo botate, ozo botate, ma bota ezate. Mais les lots, Nalingi na yebi sa yomuta gumban zeta vina weza yomoko. Ils appellent un bateau mousseau du fait que vous avez une famille à ma bé, à cause de la famille à ma bé, ne gumbi vinaye. A botami na bondo qui a famille ba gumbi vinaye. Oebi moutou oaza yako gumba ma, moyata, moyatombo la moutou ezate. Moi na moi si tope moi na mobalu aza yako gumba ma, oaza na kunki, moye omone ilongi na ezate. Moyatambo la bien ezate. Moyo sepela na ye ezate. C'est parce que Salomon a dit que ce qui est courbé ne peut se redresser. Et ce qui manque ne peut être compté. Mais aujourd'hui, je ne suis pas seulement venu te prêcher Salomon. Mais je suis aussi venu te prêcher celui qui est plus que Salomon. C'est celui que moi j'appelle Jésus-Christ de Nazareth. L'homme de Galilée. L'homme de 33 ans. Le beau gars d'Israël. Mon Jésus-Christ de Nazareth. Oya kota na kunda akufa pe asekwa na sima mikolo misato. Yesu nanga aza plus que Salomo. Parce que je natanga na Bible nanga bakomi ici il y a plus que Salomo. L'homme de Galilée, Jésus-Christ de Nazareth, Salomo a lobi ce qui est courbé ne peut se redresser. Mais un jour, mon Jésus-Christ de Nazareth avait raconté une femme qui était courbée na kata synagogue pendant 18 ans. Cette femme était courbée pendant 18 ans. Jésus-Christ a moni à l'obi femme tuée délivrée de ton infirmité. Bah tu vas aller qui va péki c'est babi pour la nini au kosa langomo kola sabah yeso babi bino bolongo la rabampunda na bino mokola sabah. Boni moi na moi so qui est une fille d'Abraham que Satan tenait liée pendant 18 ans. Elle était une fille d'Abraham donc ça veut dire quoi? Azaki na alliance Abraham. Ce qui na moi na biso le loto ngato lo bakaza chrétien. Mais Satan a bloqué. Tu peux être là. Okenda ke église au sambe la ka otia ka ba offrande. Mais du moins tant que mona makambo zo simbaté luka délivrance na yo. Cette femme elle était une fille d'Abraham mais Satan la tenait liée pendant 18 ans. Elle était là pendant 18 ans courbée. Imaginez na nous moi na moi si o azaya ko gumba ma. Soko tuni papa muso lingaka moi si na onde nyolo bana lingaka eto na mona ka tai. Muso so lobana lingaka eto na mona ke longi. Muso so lobana lingaka eto na mona ka tolo. Mais mama o moye ba mona longi ne zate po azaya ko gumba ma. Mama o moye ba mona tai ne zate po azaya ko gumba ma. Donc mutu moya chayeka ezate. Il y a beaucoup de gens tango zo tambola na nzela. Okinda ko kota ba dossier bazwa ka batuyo ba parce que quelque part tu es courbé ou santé n'a eu à courbé le lot malade lobby malade au salama pour me la rabakisse chaque jour n'habitez l'eau connu les gumba vinayo peut-être célibat et gumbio stérilité gumbio peut-être chômage ne gumbio peut-être malade ne gumbio mais aujourd'hui je suis venu te prêcher celui qui est plus que Salomo c'est Jésus Christ de Nazareth nazana bateau baloba na vie d'abord qui va couper ta lissoute mais nzambe yati ya pesi bango mabota Dieu m'avait dit na moni nzambe azo tchaba bébé bébé na maboko nanga. Na sutu ki nzamba ibisenga na chena maboko na 25 000 bebe. Na zana 25 000 bebe na zotambula na bango. Nzamba ibisa ki nga mwana mwa sinyo swa bota kate oyoko sambe la po na ye na zo pesa bana. Paske na zotambula na 25 000 bebe nzamba pesinga. 25 000 bebe. Oyo zana maladie ya sida, Jésus Christ nga za kapabla kubik sa yo. Peut-être docteur a lobi na yo ke yo obi kate na malade yo eko boma yo. Eza Salomo. Salomo a lobi se ki e courbé ne peut se redresser. Peut-être bando ki a fami na bino baloba ke moutou na fami wako bongate. Eza maloba Salomo. Salomo a lobi se ki e courbé ne peut se redresser. Mais maloba ya Salomo eza maloba ya Jésus te. Jésus Christ de Nazareth a koutani na famo a za courbé. Pe a zongi si
normal. Salomon nini ya famille na condamné yo. O alobaki yo ko balate. O alobaki yo ko botate. Nazana batu akoti na ndako libala zo botate pe nzambe na nga pese mabota. Na nzela ya losambo azui papier mouchoir na nga sambel asaleli. Na ningi ba wapiye berger azarabi. Aya to mona, tozana zamba tozana retraite. Ba ko pesa biso kiti moko. Ba pesa biso kiti moko rapide ba. O mona makamuni ni nzamba sali. Du fait que tozana en pleine retraite. Na lingi ya kota. To yo ka makamuni ni nzamba za capable ko sala. Dieu est capable de faire des grandes choses dans ta vie. Pesa biso kiti wana papa. Zamba pambola bino. Toza aza berger na biso. Aza une femme mariée, mobile na yaza diacre na biso na église. Ezate ki abandeko botate. Abotaki déjà. Mais du moins comme un problème mon robe nanda kwa libala parce qu'aza marié, alliance. OK. Mais nanda kwa libala zo zo zemité. Mama sa berger, eloko ninyo salaki pour le loko mana zemi oboti pe bana mi balé. Et salama ki ke e complication ne comme kota comme sous na église. Papa abande côté assis au thé atiki papa mswa likola cher tango ngana ye na église na mati likola cher na mon papa mswa rana na kondi monoso na bi ah soki na sale lipe papa mswa amusala nzambe na sale ngolo kola linge na tena na sena biso abasi na makila pe kangama ki le temps na bandi pe ko modérer na sisi ko modérer na kiti se place na moni règle bandinga ko banda règle bandi tango sili ndezemi yako banda mbala moko nande na yobota pe mwana okoye bisanini na batu nyoso bandimara loboko nzambe te en tout cas ba o bandimara loboko nzambe te yaka ndeko nanga okomona bikamwa nayo yoza na pombe ba kobota uzana pombe ma kobala o difficulté zali yaka nzamba zali asala ka vema bikamwa nzamba miche azo sala soko yo omona loboko nzambe nzamba pambola merci beaucoup wane zalaki berger na biso même église berger Sandrine ba témoignage eza ebeli soki Salomon ya famille a condamné soki balobaki yo kobota te okubala te Jésus-Christ aza capable wapi ndeko mususu ba bi témoignage moko ezali susu yaka que Dieu te bénisse fanda bolimbi si parce que toza penza na kati ya zamba toza na luzizi la mama boni nzambe a prophète ya saleloni nazaki na problème à ma bota nzamba ti ya aboti singa lelo nazana mwana nga sœur Martine bala eh na bala sala combien d'années na libala au zazemi na sala ki inanee demi inanee demi au zazemi eh mais nazela prière au zazemi mwana ye eh mwana ye okoyebisa batu nini bazolanda o bandima te nzamba sala baya epa nzamba ya ti ya zo sala zo botisa bato bazai bazana problème à ma bota lokola nga baya nzamba ko botisa bango que Dieu vous bénisse merci a toza na zamba Nzamba nini? Aluzizi la. OK, nzamba pambola biso. Merci beaucoup. Ozomona makamuni nzamba zo sala. Omoni ningini nzamba akosala. Yesu Masia azana makoki ya kopesa solution quel que soit problème ninyo zanango. Na ebite problème ninyo zo tungisa yo. Na memeli yo Jésus. Omoni Jésus atambwisaka makambo etambola raté. Jésus abikisaka. Yesu asekwisaka. Pe Yesu apesa ka solution problème nyoso za nango Jésus-Christ de Nazareth aza capable ko pesa solution nalingida sambela pona yo oza na problème oza malade nalingina sambela simba isiko zo kapasi yo botaka te tsalo boko na libumu oza malade simba isiko zo bela oza na problème tsalo boko na mutu. Père éternel, le Dieu de la Bible, le Dieu des esprits des prophètes, je prie au nom de Jésus. Na bondeli pona munyo sozo landanga loboko no ya nguye sembola malikolo na ye. Bazala béni protégé. Na lakeli mabengu ya malade na bengani malade na kombo ya Yesu. Nzambe nanga mimonisa, nzambe nanga sembola loboko. Mutu nyo so landinga lelo azwa solution na problème azana ngona kombo ya Jésus. Amen. Oyezala ki wabino le prophète Micheti ya Mosakoli azana mboka. Tuza wana zamba. Numéro Nangezali plus 243 84 087 52 21. Plus 243 84 087 52 21. Benga, Okokot en direct. Okokot en a prophète. Okoyamba ngamoko isa numéro ngamoko. Nazana besoin ba sije na yo. Ndenge nazana zamba. Nasambe la po na yo. Boulimbi si po na molili parce que naninga ki penza na partage na o message oyo. Tika nzambe alola. A pambola bino
abonnez-vous massivement à la chaîne Biso Believe Télévision. Believe Télévision. Nzamba kozanga te kopambola biso. Merci beaucoup. Zamba yebi singai. Na fête ya kana, Jésus a bongola ki ma ivino. Kasi sali wana bato ba mona kite. Yamba soufflinga, bikenda na veni luka na direction Birmanie derrière maison communale yangiringiri. Ndio komona sali wana. Yango na ye. Po ye nzambe akosaka te. Ponga na yebi sanzame wana so akosi ngana ye tolo banate. Du nouveau à Kinshasa, Ngirigiri Latila Mayasika, la salle polyvalente Sam Selchek met à votre disposition une salle de qualité, conditions VIP, sécurité assurée, tout au bon point, très très disponible à un prix abordable. Mariage, conférence, réunion, anniversaire. Pour toutes vos cérémonies, Sam Selchek, très très disponible. Bien-aimé de toute la ville de Kinshasa, RDC, Tobengi Sibino, Yasika, di nouveau, nulle part ailleurs, di nouveau à Kinshasa. Pour tout contact. Merci Seigneur, merci. Talabo Kesenizali, entre Fetio Kendaka, y'a voisin à yoto voisin à yo. Ce qui est bon, c'est que solo fait ce que ça veut dire. Il y a un canagua. Merci. Shalom peuple de Dieu, ngai ndeko na bino sœur Jenny Fernandez, la servante de Dieu. Nazali ko beng sabino na milulu tozali ko organiser ya 5 décembre toko banda le 12 avril ndetoko silisa le 10 mai na milulu na biso ya liboso. Na nzambe évangile ezali ofile, mais évangélisation esengaka makoki. Nazali ko bengisa bana nzambe nyonso tout ya partout dans le monde. Boya ko soutenir misala nzambe, nde boye pe nzambe akokanisela bino na tangu ya soupe. Bien-aimé, nyonso tout okozala nango na maboko, nzambe ko tuta motema na yo, kanisela bandeko nyonso tout otozo kende ko sauver milimo wana. Oyo ba yokana nukomo wa nzambe, te ba evite ndenge nzambe salaka na vya moto. Ndenge nzambe transforma ka vya moto. Bien-aimé, yo moutou nzambe a benga yo, yo si yo komprena mystère ya nzambe, soutenir ministère oyo. Pesa oyo nyonso to kozala nango, ezala savon, ezala sete, ezala soutien, ezala libaya, ezala elamba mwana jouer yaka nango, tozali kozela bino po to soutenir ministère oyo, to soutenir évangélisation oyo, nzambe kosala nini akokanisela bino. Yo moto lelaka, likambu na yo zola ngona nu solution te yango yo er yango yo, osala nini, o gagner quelque chose na part nzambe. Nzamba ko kanisela yo, mwasi oyo atanga makila, mwasi oyo azanga kimia, mwasi oyo lukaka kobota, mwasi oyo lukaka libala, mwasi oyo lukaka alonga na bali en famille, ya ya kanisela ndeko moko, azovanda quelque part, mai kuta ko melezate, lipe zate, mbongo a traitement ezate, place a kolala zolala na carton, biso to ko leka na ba quartier wana nyonso tout, to ko kende ko visiter bandeko, basi oyo bazo kosala ko teka nzoto, et nzamba kosa nini akokanisela yo. Que Dieu vous bénisse.